Kimbangu TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Solo Kimbangu TV. Musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulweki vakikada kya ntsuka bonso tutoma de vovilanga votata mwanda velela kayiza munkhangala kakako kansi tata mwanda velela wayiza yelu yalu lwandi lwa zulu vwidi minlwengi simyandi bobo bakalanga yandi lukufi lukufi baubena yetu kindwadi mulumbu kya unu kiki tulombele kwa minlwengi simya tata mwanda velela lwatutela mana beto bana beno twaluvana kya mbote faki. Ika twakubikeno moko twavana nlwengi simya tata mwanda velela kya mbote munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutuvwana sedeto tata mfuma mbanza beto bana bakutukulombela bakafulu watusikilikisa. Tusamba. Entsambo zange mfumo wetu Yesu Kristo yozola kwangitata Nzambi wasi yo ntwadi yongitata mwanda wavelela bika wakwamasikilanga muna yetu tukaya kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. Okombo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santu. Toyebi ete toza na fete monene oyo ezali ete ya le 24 décembre. Milulu na biso na kati na lingomba ezwaka mikolo misato. Lelo deuxième journée oyo fete na biso ya reconnaissance officielle ya lingomba na biso oyo ezwamaki na 1959. Oyo mokumba epesameli na biso bana Jutiki nyonso mpo na botongi Yelusalemi. Mpe awa tokozwilaka makasi na biso nyonso. Mingi ya koloba na poko oyo ezali te, pamba te na tongo ntango na carnaval. Tolobaki mingi oyo tozalaki nango mposa. Eyano mpe oyo topesaki kolakisa ete likambo yango eza ndenge nini. Mpe tolandaki maye oyo Tata Molimo Mosanto, Papa Simon Kimbangu Kiangani, mokonzi ya bule oyo ye apesaki biso, si totondaki mama na likambo, tozala kaka na bolingo, tozala na bolingo oyo ebandaka banda 1921 na ye moko Papa Simon Kimbangu, oyo na 1956 eyaki komonana ete bolingo makasi yango Papa Diangienda ntango nyonso na biso bana na kati na bakorale, na kati na lingomba, abandaki korepete ete faut être toujours soudé, kokangana, bolingo. Toyebi eke tozali bato mabe, erreur ezangaka na mutu te. Tozwaki exemple na ndenge foule tozali na kati na lisanga, surtout oyo ezali Tata Simon Kimbangu. Lelo na tongo tomonaki esengo ya ndenge nini wana, me kotutana ezangaka te. Kasi otuti moninga, ah, limbisi nga ndenge natuti yo na ndenge moko mabe, na ndenge ya esengo bato tokotutanaka. Kasi soki otuti mutu, mutu atali yo, yo mpe osengi na yo pardon te, kolakisa ete wana bolingo ezali te. Très simple, otuti moninga na ndenge ya mabe, moninga mpe atali yo. Mpo na nini atali yo? Parce que otuti na ndenge moko mabe, mais olie osenga ye kaka pardon, bongo olingi nini? Natuti yo kasi olingi nini? Wana eza bolingo te. Donc yango mama na likambo bolingo. Tomoni awa bolingo ezangi biso, nzembo oyo bino jeteki boti koyembela biso. Tozangi bolingo, Satan mpe aza koprofite na ye wana, akomi kobundisa lingomba ya Tata Molimo Santo. Bino bato boyembeli biso nzembo yango sikoyo, ntango botelemisi biso yango mama na likambo bolingo yango Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete tozali kotika mobu ya kala, tozali kokota na mobu ya sika. Tosengana bolimisi, tosengana bolimisi. Tozali bato, ba erreur ezangaka te. Kanisa na motema na yo, nani nasalaki mabe? Soki mpe esika obosani, okomona mpe na ndoto Tata Molimo Santu aye kolakisa, ah, osalaki mabe, senga bolimisi. Yango tozala makasi na mabondeli mpe makambo nyonso misato batata batikalaki biso. Soki tolandi makambo nyonso wana nde tokozwa kimia mpe tokozala na kimia. Bolingo, mibeko mpe misala yango batata batikelaki biso. Sika tokoyaka na Yelusalemi, mabondeli mpe misala. Na mabondeli moto na moto azali kosenga ndenge papa alobaki, tozali ebele, mizala na elikya. Awa okomi na Yelusalemi, ozwi papa te, kende bisika mibale kaka oyo bazali kotinda biso tokende kobondelaka na mozole mpe na mai ya Nkamba. Okomi kuna, obondeli, osokoli. Misala batindi biso nde yango wana. Sika tozokota na mosala, toyebi ete lobi tobandaki na ntinsani, me nani tosilisaki te. Tokotala ngonga ndenge nini ekotambolela, me ata moke tokosala lisusu, mpo toyebi ete na likambo oyo jeteki tobongisi ya remise ya bakado, mpo biso GTQ ezali mokumba monene oyo ezali eke na bakado oyo toyaka na yango eza kolesa Nkamba mpe en même temps ezali kokotisa bonne année, donc fête ya nouvel an awa na kati na Nkamba oyo biso tofandaka na Nkamba. Ntango topesi biso tozongi, tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani oyo tokomemaka na fin de l'année, yango nde kobikisa ye mpe kolesa ba volontaire to basali oyo bafandi na Nkamba. Yango tokomonaka ete na GTQ bikateli ya makasi makasi. Mpo na nini tobandi kolesa Yelusalemi à partir ya le 24 décembre ti na le 1er janvier. Yango toyebi ete tosi toyokeli mokonzi na biso ndenge bikateli epesemelaki, tokopesa yango ndenge papa de la ville apesaki programme honneur ba musicien kaka na ba surveillant soki baleki mbala moko bambuta baye na fleur d'alliance, puis tokoti mbala moko na remise de cadeau. Na remise de cadeau to traîner mingi te, toyebi eke tomataki kala na kati na mbanza, tozonga nanu na bandako te te kende kolia, totie elikiaki ba cadeau ezali pembeni pembeni awa, toko pesa ba cadeau souhait na biso ezali tosilisa ba cadeau nyonso lelo, comme ça lobi to entamer ntswintsani na biso, tosilisa ngonga malamu mpona ndimi ete na décision oyo biso GTQ toye nango ba remise de coupe ekozala lobi te na troisième journée, peut-être soki na makasi na bino, soki na quatrième journée tokopesa ba coupe, soki mpe na cinquième, bino kaka nde bokosepelisa tata Molimo Santu. Ya remise ya cadeau lokola ya Marie azali, nayebi ete tokopesana kaka maboko. Likambo tokolanda nde yango wana, mama na ya likambo, tozali na suka ya mobu, toza kokɔta na mobu ya sika. Bokabwani l'an 2024 na l'an 2025, likambo makasi tozala na bolingo, kozala na problème na moninga te. Tata Molimo Santu papa Simon Kimbangu Kiangani ateyi nde biso ndenge wana na kati na bolingo, mibeko mpe misala, okombwa Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika tokubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa sedieto muzola kwa seye. Bika tokubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa sedieto muzola kwa seye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbangu TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV.